TV, la chaîne chrétienne et la foi Tokolo Balelo, Tokobomba. Koloto nito yoko, Bible lobi na kolela na bango, tant peuple lelo tindaki ba mbongo te, otindaki mituka te, otindaki liloba. Parce que oyebaki na kati ya liloba ya tout, nyonso tokoluka. Ils na kati ya liloba nkolo. Ya ngwana nkolo tindaki liloba. C'est cette parole que tous en posa nango na Codef ya lelo o eza 6e Codef. 6e mercredi, kolo na 17 mercredi, o ezo mabisoti le 31 décembre na sangolo na yo. Tika na 6e mercredi o loko eza chiffre à visitation. Mwana nyonso yo nzamba pomoi, peuple nyonso. Oyo atalaki mvula oyo te matali alliance. Kolo azala visité. Na 6e mercredi oyo. On visitaki Marie na 6e mois. Pour Elisabeth azaki déjà na 6e mois ya zemi. Et kolo aujourd'hui on est le 9. Yesu Masia Nazareth au Koufa na 9e ère. C'était le temps pour Oloba, tout est accompli. Isaki na 9e ère. Tika tayande komoko eko na visitation ya 6e mercredi. Et na sambelo nsambe koloba na 10e mois chiffre nombre 10 est un nombre ya loi comme Moïse a reçu le 10 commandements. Tika nombre 10 ezalande commence pesa commandement. Koloba ke ane ya Rehoboth ezozala Rehoboth ponanga. Apesa commandement parce que la Bible dit tu nous as donné le pouvoir. Derrière ce pouvoir, tika commandement pesama. Moment tonito yo kawisa la entre tes mains, lilobezwe sika pour pesa pomoy katia moko na moko na biso na kombo na Yesu Masia Nazareth. Oya za mo konji pe mo bikisi na biso le seul et l'unique grand vainqueur à Golgotha de to sambela kiloko la peuple moko na kondima tolobi. Amen. Pesa moninga mbote encourager. Encouragez, le félicitations pour le lozo à la visiter. Yebisa. Soka bonaye, changer tant de comme au salon on est parce que celui qui arrose sera lui-même arrosé. Lobanaye nzambazo visiter au lelo, nzambazo visiter au lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambazo visiter au lelo na kombo na Yesu Masia Nazareth. Zambazo visiter yo nazomo na pe Abraham po Sarah zoazemi azaki na posa ya visite à 3 personnes et nzambe moko se manifester na batumi satu na Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit azaki na posa visitation ya ngazolo baba tebele na ignorance oye bate quand est-ce que tu as été visité na lobi mutu moko na 6e mercredi nzamba o visiter yo nazo batina libanda nazo kamwande ko moko ba visiter asa ya kofanda azo comprendre tete la mutu azo ya mopaya malonga azala yako telema yango yo obatindi yo te visiteur na yo wana a visiter parce que aza lokola ba visiteur nyonso tuté mokolo tinda ki ange Gabriel a visiter Marie ezaki mokolo Marie o ayebi nzota mobilité azwa zemi. Est-ce que mutumo azo ndima nzamba o visiter na solo bana batu nyonso tuté na olo bana batu nanga kondima o bayaka koluka Yesu Masia Nazareth nzambe nanga visiter yo parce que tu es un témoignage vivant et en Jésus-Christ de Nazareth. Ba oba visita yo wana batika yo témoignage te. Mais moto moko azo salo témoignage vivant kati na Yesu Masia. Ya na obi vino za la témoignage. Na lobi vino we za la témoignage. Moto azondi manzambe na nga sala vino za la témoignage. Omoni vino yo makambo batu ba umelela kap yo umela te. Makambo batu ba baba kana na Kikongo yo obaba kana te. Soke salami ndenge mona bango yo za nango témoignage vivant te. Témoignage vivant zali makambo yo batu ba mona te ba yoka ya musika mais ba vivre ngo kati bo moina na yo zala témoignage vivant. Et kasi oza témoignage vivant ngai te Yesu Masia mta o déclarer ndengwana oh ya lobi yango eko salama. Je suis un témoignage vivant en Jésus-Christ de Nazareth. Siko o kama soutien moko esepelisa nanga moko ngaba soutien musu esepelisa ngai. Ne lavez pas ça car ce n'est pas encore tard. Ne lavez pas ça car ce n'est pas encore tard. Ko sokola ngona nute pona ne komitare te. Bande ko bazai samedi baebi. Ce n'est pas tard, ce n'est pas tard. Ce n'est pas tard. On a retard à mutute.
pozo tambola na calendrier ya nzambe na calendrier ya batu te ozo tambola na chiffre oyo nzamba bongisa pona yo yango ka na chiffre wana le 9 lelo kota na temps na yo ka le 9 ya lelo nana zondima. Ne lavez pas ça car ce n'est pas encore tard. Est-ce que vous comprenez? Ko sokola on a noté pour non nos retard. On est bouleversé. Ko sokola on a noté parce que ce n'est pas tard. Ko sokola on a noté. Mon canon Luc chapitre 1er du 1er jusqu'au 7e verset. Je suis un témoignage vivant en Jésus-Christ de Nazareth. Ne lavez pas ça encore. Ne lavez pas ça. Car ce n'est pas encore tard. Hein? Ne lavez pas ça. Car ce n'est pas encore tard. Oui, ya dit. Oui, so maman mo so la mana restaurant. So ba komo so la banzungu nyonso na basani. C'est que musale ça. Ici. Si ko batu musipa ko kanza musale sili ya blanchard to ina silité. To kompena na pokwa. Maleo etikali batu baliete. Maman na bisi bana boso la ka basani ngo 500 parce que biloko perte. Maman ko sokola na unte. Yana batu mo ba uti voyage ba ebele. Ba luka siko ba maleo atu bazo leke etikali biloko ndamu ba kokate. Siko yo ça ke belé ko sokola no basani te parce que ce n'est pas tard. Kokangate, ce n'est pas trop tard. Ne lavez pas ça, ce n'est pas encore tard. Et ça, bilo ebele si ba kangi da na vino ba sokoli ba sili si ba clôturer. Ba sokoli de nyonso. Po awa wa batu boya suko liate, yango to sokoli ba sani to bomba déjà. Yango to kangi nyonso to tchakuna parce que na famille oyo muta kobala lisu te, parce que na famille oyo muta osala ne lisu te, ba bundi kisi nyonso si ba bombi te, ba sokola te ba bomba te, parce que ce n'est pas encore Luc chapitre 5 du 1er jusqu'au 7e verset. Souvent de quoi faire de battre tout le temps à l'obanza mission na CFC na centre évangélique de la foi en Christ tant autant à verset tout télémac. Sunga ezamabete sunga lem soye lelo salisaye na bolingo Yesu à Nazareth. Luc chapitre 5 verset 1er à 7. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Comme Jésus se trouvait auprès du lac de Génézareth, lokola Yesu Masia a comment qui pene à se retrouver à mimoni sami na lac ya Génézareth. Bien aimé dans le Seigneur, lac est une partie étendue. Il y a ma belle grande partie étendue à maille où ils ont entouré na ma belle. Donc tout autour il y a maille wana étendue beaucoup munene ya maille mais tout autour na nyonso ils ont na ma belle ils ont encerclé na ma belle. Or Génézareth ils ont plein moko ya munene où ils ont qui pene ya lac ya Galilée. Donc ça dit ils ont plein bien aimé na kati ya plein. Soko telemi au mona musika kuna parce que ngomba ezalaka te. Ngomba ezalaka te. Génézareth eza pleine. Siko lac na yango ezali mai. Mais pene nango mabele wana ya Génézareth babengi yango ezalaki pleine. Pleine ezo permettre mudataza amona mutu mokuna musika. Parce que ngomba oyo ko empêcher ezate. Yango lelo Yesu Masia o trouver yo na Génézareth. Pourquoi? Parce que bangombe l'équipe trop na vie na yo. Or, si vous avez de la foi, vous direz même à cette montagne, déplace-toi de là et jette-toi dans la mer. Ce que tu t'embêté, on dit na mutema no olobie kokisama mo nango eko kisama. Ya on azo déclarer bangomba. Etika déjà place pour Yesu Masia okuta no na place bangomba te. Yesu Masia okuta no na plaine ya Génézareth. Donc eza plaine okuta no na Génézareth. Tant Yesu Masia komi na Génézareth et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu. Il vit au bord du lac deux barques. D'où le pêcheur était descendu pour laver leurs filets. Pêcheur si bakiti masolo sili bakiti pour basokola ba filet moniama. Il y a des moussala c'est sili. Si ba clôturer ba kati liste. Ya fanda no kasinza papa mbolo. Merci. Bazo sokola ba filet. Bazo sokola ba filet match sili papa Blanchard match sili.
bazo sokola ba filet. Bien-aimé dans le Seigneur, ba péché boutu mo bazoué l'autre côté. Na domaine ya pécherie, nyamaka mbisi akota na filet na butu. Mais so tonge tani, il faut boka bwana. Pour mbisi akufa soute, akota na filet te. Et Bible lobi Pételo, pécheur de son état, spécialiste dans le domaine de la pécherie. Mais mon coloana a luki butu mo bimazwite. Nzamba permettre pêche wana et salama sans que ba réussir pour na akwa ko pesa église un enseignement. Église esualité ya yalilo bankolo. Pierre balobi na parcours na ye azalaki pécheur na makas. On en français balobi pécheur de son état. Donc ça dit son travail c'était la pécherie. Pierre a ébi ba sorte ba mbisi nyonso. Pierre a ébi ba kombo ba mbisi nyonso parce que musala sala ya ngwana. Mais est arrivé à travailler butu mobimba à jouer logoté. Bien aimé na rappelons na makasi na okokelote. Na kati ya parcours à Pierre na lina simba biloko mi balé nanu ne bandeli a. Et loko aliboso bien aimé dans le Seigneur na kati ya business na yo. Ozola nanga même na de la foi TV. Partout bosola na bien aimé na ba faire na yo. Na côté kana yo na kelas na yo. Na vie na yo na nyonso ya yo. Bien aimé so sali na makasi na yo. Oko arriver te. Car la Bible dit ce n'est ni par la force ni par la puissance mais c'est par l'esprit de l'Éternel. Na makasi no kokate. Ezana nango facile na osala na ngango Israël amona mboka muke lokola ai mboka pamba. Josué toke kobuna te toke mingi te toke na soka ndambu kaka mboka muketo obomango tozongi mais bakamwa bakei bakufa ba 3000 et quelques bakei bakufi lisusu. Josué comprendre que ezali kamba osenga secours nza ezali kamba force te bien mais na bato atala histoire de famille na bango ndenge bazoboko amela akoyi ko s'attendre jamais que bakoza la bato passe. Toto za mikolo tsoleka na de la fatigue na mwana biso Joël artiste et comédien kui tozaki na ye alobi na ngalobi papa mateya na landi na télévision zoteya abi mateya moko esimbinga makasi alobi na réaliser que ezaki na baninga musuto tanga na bango na classe bando banga bango bana bato mbongo mais lelo kutani na nzela yo bando mona na ka ndengo wana alobi kutani na nzela lelo otaleta na ye ya komi ko apprécier yo mais na kata classe bazali bato o mona pena bato donc ba kana vie bien mais otu na ye wana Joël mtazolo ba kuiki mtazolo bi otu na ono père dayaki ma musala pe bebaki famille pa père bazo biloko to zo imonda mambo to somba lopango to tika kana lopango dans lopango ka ba sombi mais batika sune l'autre donc là ta passe coller passe mais bazaka na place à olala o ba somba. Et ça na bateau peut-être que ça la capo na yo otala vie na yo tango butakala osala ki jamais na désespoir que au cause na vie o l'espoir que biso na vie a bien papa na ngazo boko la biso bien toliaka bien totangaka bien on s'attendait que un jour makambo ezala ki facile et ko comme le difficile on s'attendait ki na ngote. Pourquoi? Parce que on dimela ki puissance force au bozaki na ona famille. Quelle force biso tato beli boy hôpital accompagné ça tango mona ba voisin ba beli mama na bango osanga mbongo osombela bango kisi bazo zula bango algon ba mama ba yebi azulé algon et rappeler bande ko belé azulé algon beteli mama comme médecin après 6 mois mais bino so sali fièvre na butu na tongo ke hôpital accompagné mais papa na bino kufa compagnie tika bino na contrat wana te lem spec compagnie kufa lelo bokoma batu oyo soko beli ose abomi tout celui nga ipenda bana nga bazaki boyete babande ko zo soin approprié mais aujourd'hui bana bakoma ko zo ba kisi na lolenge moko oyo yo moko mamozo fabriquer na ndenge no ba para bozo luka parce que bozo zo même ordonnance mbongo soma ba kisi ezati coller ça que lo pambino za ina provision mais telle vie bwana ngolelo osala ki espoir que tout le temps ya vie na biso to vivre malam le msou ndenge ça no bandaki primaire bien secondaire bien mais tant qu'on a humanité histoire a fait changer université coûte kolobate ozomo lelo na rappelons des hommes matona mutema parce que croyait qu'il a force ndena teka boy ngai pena ngai bana bako kufa bako ngane na bunda kana vie
bana nanga ba sabata pasi te ndena bundaka obunda na vie mais nazo biso bien aimé dans le Seigneur et ça par la force était ozobeta tout le so ndena bundaka nga bana nana otika mo bata pasi na bundaka obundaka na force ni ozana nani ozobeta tout na makasi na yo okoyi ko zo problème obeli provision nyonso mbongo nyonso ozana ngo esili basali ba démarche nyonso to mona bato abeli bateki na mapangu mais mutabiki te. C'est juste temps où on peut me sila, biloko esili ne mutakufi. Pierre pécheur de son état. Mais la Bible dit aluki butu mobimana air de pointe. Mais azui misise. Il était expérimenté. A butu ne son akei na zonanga. Son akei na zwaka. Lokola masolo to ka bandi ona se ba chauffeur. A osala na ya ozwambo. Lobi a osala ozwambo même ko ba ocha grève et pesi mo mobulu. Parce que azui le loi lia meli ya sakani o mususu bazala na économie te bazala pe moi mayele mingi te na grâce à nzai bazana ngote ayebi son abimi na zana mbwengi na nga son abimi na zana boy même ko la sala te mkolonda ozana problème quand Bible lobi un homme pour d'avoir le mal de loin et singelo bandomona musika soki le lozo seka bien aimé soko o compter kana force na lozo seka lelo lobi kolela il y a dit un adage qui dit qui rira le premier rira le dernier. Rira mieux qui rira les derniers. Ah, ozo seka. Ozo mona na koki. Na makasi na ngana na ba relation. Ngata bazunga leo na likamuso na bengi kaka. Mutu nganda azaka nga bien ko benga boy. Oui. Combien ba kufela bato ba tshela motema. Et l'autre les bosso ko simba bien aimé dans le Seigneur que ce n'est ni par la force. Pierre était très fort dans la pécherie. Mais ces jours-là toute la nuit, c'est vrai. Il a même relaté ça dans la parole de Dieu. Il a travaillé toute la nuit. Toute la nuit. N'a-t-on pas 18h, n'a-t-on 20h, 21h, 22h, 23h. Si avant de commencer 0h pour tomber dans le jour, il a travaillé toute la nuit. Pierre, n'a pas tunaye, ba voisin, mais pas jouer l'autre. On explique on est. On explique on est bien mis dans le Seigneur. A jouer l'autre. Il a travaillé toute la nuit. Sans rien pécher, sans rien trouver. Yesu akuti ba boîte mi balé. Bato akuti ba osokola ba filé. La première des choses na ebisio eza na makasité. Bazo sokola ba filé. Pourquoi? Makasi na bango pesi bango e ya noté. Makasi na bango pesi bango opportunité te papa Blanchard pour bazwa mbis. Bien aimé soko so réussir na vie za potanga te za potanga te. Ce qu'on a réussi, et ça dépend de titre académique. Ne qu'on travailler dans poste à mounene. Ne croyez pas que vous avez un poste à mounene parce que au salaire étude bien. Parce que vous avez une relation. C'est une grâce de Dieu. Ah wa soko otika nzam. Opesi nzame mukongo. Nzamba opesi ope mukongo. Par preuve, on comprend que ça a force. Et ça a baninga oyo ba kolabino mukolo moko. Na titre la licence. Na titre ya graduat, na titre ya formation moko songolo bosi sa mukolo mo point ni bon ba na place oyo zate. Pour ni bon ba zu musala oyo suite. Pour ni bon ba tombo mité lokola yo. Et toi tu crois que tombo mi par force pour un niveau étude pour na mayele. Poste wana zo sala wana, bande ko nyonso te ba sala na poste wana. Mais ça na obo tanga ki bazaki plus intelligent que yo, très intelligent, mais ba zu poste wana te. C'est une grâce. C'est une grâce. Raison pour laquelle Pierre avait échoué. Pourquoi? Parce qu'il a makasi à travailler. Ba comité na tongo toute la nuit et logoté et comme bon to so la ba filer to so nganda parce que na butu to zuite bon na tongo to zo ndengeni. Donc pas la peine, ce n'est pas la peine. Alors prenez to sokola to zonga. Christ a commis na temps wana. Enseignant par excellence temps a commis à l'obité sikoyo natala non via bateau. Ba osala ni oui ba commis pendant na suka. Na sepeli na motei moko atea na CFC aloba na banze cause la pasteur pasteur Imam Bozo ya Lukala. Je crois que cause la ye alobi Yesu atika ki Lazare akufa penza yango yaki mutasuka posoki yaki avant Lazare amikufa elite batu bakoyi pe ko ba Blanchard asani o Yesu ndabigisi ya malali oh le bac à prendre parce que si on peut mettre on a yaki ça qui n'a pas fièvre jaune
soki médecin wana yaki alinga bika yango Yesu atika force amute koma na suka yango na même vie à Job alobi je sais que mon rédempteur s'élèvera le dernier. Donc il faut qu'il y ait d'autres personnes ba koma ba ya so ba senti ba suki ne Yesu Masia aye so Yesu Masia akuta Pierre na bambisi cap so akuta ina bambisi force à Christ ngo sala matin Petelo nga yebate ke bambisi wana péchera on a force ya Christ yo kantango makasi no posa na domaine ya péché rosa spécialiste non soki makambo simba ke sala makasi na ote tu te trompes. Ya omeba famille no ko sabino omoni no resaka wana bakoko balobaka maloba wana na libota o mobola ko zate koko ngoloba ya nani aloba ona komo nini aloba ona konti nini poso aloba ona komba Yesu Masia Nazareth maloba neza ndilo sans effet. Tout ce qui est libanda Christ c'est la mort parce que c'est seul Christ qui a la vie. Yesu Masia Nazareth nzela solo pebomo bakosa goto makamnezo simbo zotambola na nzambe yoka banguna ngai na mana bino na lobaka ngo na cimetière koko na bino na lobaka ngo bana koko na yoba ko sa babola te le msuti moko ko kufa mobola Yesu azeli na suka Pierre akokite Christ est venu akuti bango ba sokola ba file toke pa Pierre dit verset 3 il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon yoka azui buatu moko Oezalaki ya Simon, ce qui veut dire parmi le débarque monsieur Ezaki ya Simon bien aimé Keba église Nathan accordé fois j'enseigne la parole de Dieu. Écoutez kolingate okokana bandeko nyonso ezana batu musuko teka bosala na bo bandima na Christ te tika bango eza libre pour Yesu Masia Ezaki na ba disciple il était capable aussi avec les 12 disciples. Ceux qui n'attendent pas disciples, mais foule bandé kolandaye pour il faut la pécher sous Pierre a commissaire le pécheur d'homme. Alors foule bandé kolandaye balobi et pelé à batu entouré à cause de moi botu onga na mata ye dit bino na ba papa Blanchard hein bino bo sope boatu wana tokota na kati ya mai mais Bible lobi azuka boatu ya Pierre. Donc ce qui veut dire lokola azan nzambe aluka kimia na batu bien qu'azwa qui forme un mutu akoya koya. S'il vous plaît, au groupe ça boîte on a été assemblant. Pierre soit zaki mauvais. Abenga makite pas pour na makite. Yango mona histoire à Pierre et kokana histoire ba porte nyons tout est. Pierre azaki na jar na ye. Bien aimé, pour Yesu akutana na Pierre na moment difficile par rapport à Nathanaël. Nathanaël ba ko yebiseka ba biseta le moni Yesu Philippe abisie. Au moni Yesu Masia basali bobo na est-ce que na Nazareth loko malome ko alobi viens et vois. Ayi Yesu Masia abisie makamo. Et kokana Pierre était fatigué tant akutana na Yesu. Il était tellement fatigué et puis était en colère. Que personne ne vous trompe. Moutaye Moussala a travaillé toute la nuit. Azonga nanda ko maboko pamba. Bana ba osela mbisi papa ina mbisi te. So pe mbisi ngole kana mongo ntimo ka teki ngona wetsa ya kingabwa ateki alake na mombo nanda ku ba futi mwandaku moi c'est pas du mombo ngakolia ba futi bana Minerval. Maintenant il a travaillé la nuit. Bien aimé, travail la nuit et ça plus que ya jour. Papa m'a fait ba travailler à Boutou hein. Il y a ça dans service de sécurité, c'est groupe 4 papa. Ayebi, aza inspecteur moi na ngao. Siko ya yebi. Et ça la papa. Na kobima tongo mais esenga pona la pona okota so kiboy. Kosala na moi e ko na osana butute. Yango na ba organisation ya bien. To na ba organe s'il faut le dire ya bien, mutu a travailler butu ba ko fute ndé mutu na mutu a travailler jour. Parce que butu eza tango mutu apema ka mutu azui repos afandi alobi tena lala pona zo makasi moko lobi suna bima mais comme temps il faut veiller au travail. Pierre a travaillé butu mama ena tongo azui mbisi pété toute la nuit et du coup mutu moye pesanga boîte. Écoutez, bah moment difficile, écoutez l'église dans des moments difficiles. Ne nzambe ayaka ko visiter batu. Mama ben na sakayo notaka. Omoni Abraham nzamba lakaye kala. Dans Genèse chapitre 12 du 1er jusqu'au 5e verset. Longo nandaka baboti ke pa na tino no comme ça comme no munene. Na pambola o ko pambola yo pe na olakila be o ko lakelo mabe. Bakei atosi bakei.
atamboli na nzambe makambo ibele ba miracle makambo minena sali Isaac ayeko zwama makambo Isaac afa zwama atamboli na makambo ibele et comme isko temps apesa ye Isaac eko kuta bango très abattu ba couple belé bazolela nzamba sala bango likamsongolo tant nzamba koma pene pene pas sala bango et comme moment o ba komi na makambo makasi des fois mona incompréhension koti banini soki ba persévérer kaka moko supporter mususu ba vivre visitation nzamba mais soka ba mi balé ba koti na distraction nzamba se retirer. Il y a des moments très difficiles, dans des moments très difficiles, très compliqués. Il y a mon nzamba yaka ko visiter bato. Tala mwasi na mbali bazana mwana te. Bazana pasi na motema. Baboti te mwasi na mobali oyo couple oyo ya Sarah na Abraham. Mais Bible zoloba. Sarah na kati ndako, Abraham afandi libanda. Na kati wana la révélation, il y avait un petit souci parce que couple il faut pas faire un balé solo là. Soki mo nanda ko mo libanda boza bino mi balé. Ce qui veut dire attendre mes zati. Mais yo kama ka Bible solo. Na moment wana ne 3 personnes bayaki. Abraham a ici bango te. Bokene na nu te. A koti na ndako. Sarah sala fufu mbangu ngana ke bomaniama. Sala fufu. Soki kaka Sarah alobaki na osala te. Combien de couples lelo awa na obozo landa biso na télévision combien de couples lelo parce que osana kanda mobile na lobi sala boy ose na sala ngoti. Or peut-être c'est le temps où nzamba linga visiter bino. Mobile a sengi moi c'est service, moi ça sengi mobile service, mobile bina sala ngoti. Or c'est le temps. Ce qui Sarah refusa qui batuana balia qui te banga va vivre visitation te. Mais Sarah tenait compte te. Mobile a fane libande na kati. Raison pour laquelle le monde a battu babine. Moi sinon Sarah aux voisins, Sarah n'a qu'à s'aligner. À ce qui mais nzamba tali kondima ya Abraham. Tali kondima Abraham. Moment difficile, les moments nzamba visa batu jasa. Ozola nanga Gédéon. Na moment difficile, batu belé ba seda. A komi na souka alobi ah na mi boma popa seleki abomi abomi akeli felo mais où ya persévéra lelo bazwa solution na ba problème mais oba mi boma ba kenda perte ozolanda mon fils et Bible zolo ba Pierre dans la déception il a travaillé toute la nuit sans rien a joué le côté sans rien pris et du matin le matin à mon amutumo ya pesa na boîte babiloko belé moni domaine à Isaac et avança plus loin. On ne sait domaine à Isaac. Bois tout cas na filé. Na pêcher l'oroté, na so bois on a pêché. Filé ku to kutinga na osokola. Donc bois tout ce qui veut dire na olinga na kanga déjà poto son. Si on pêche on ndengeni. Il y avait des barques mais Yesu asengi kaka ya Pierre. Bien mais so ba sengi bango te tikaba. Yo so ba sengi yo pesa kaka. Kola na te pona ni kaka nga pona ni nga ete yo sa yete. Appel na yo et ça appel na ye te. Tout qui ne prie, il faut que tu Pierre a tali ou un moment difficile, il a cédé la barque. Jésus Massi a joué barque. Il monta dans l'île de ce barque qui était à Simon. Et il le pria de s'éloigner un peu de terre. Il a dit. Oui que boiteau Pierre Azaïna kat. Il le pria de s'éloigner un peu de terre. Bon le wanana. Asengi na ye atika moi mabele mo mosika. Pas avancer. Écoutez, na yebisa bino makamusu esenga fokota na profondeur. Mais makamusu esenga foko filer côté droit. Puis il s'assit. Ah, il y a liboso na lobaki, et l'autre liboso. Nana comprenaki. Et l'autre liboso na lobaki ni on a bêti les 7. Ah, merci bino vous comprenez. Et l'autre liboso yeba ke na makasi na yo o kokailoko te.
na titre na yo académique te, na connaissance na yo te, na ba relation na yo te, na combat famille na bino te. Ya on a personne que exemple na binde comme so ba mona e bien mais ba lela parce que a contact que mon papa na biso ana ba relation na mbongo mais ba camarade papa ba kima. Ba yaka ne bandeli mais lelo ba ya asuta. Et loko liboso na force noté. Et loko mi balé. Il dit bandé la place wana Yesu a sengi a poussa na kati. Après Puis il s'assit. merci. Asalini Afandi. na makasi na ote na nyonso osa fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Ah, vous comprenez ngate? Na nyonso kosala fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Na musala na yo fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Na baetidi na yo fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Mon fils ne robeta ka sente na yo fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Gedeon na guitare na yo fandisa Yesu Masi ya Nazareth. Okomona guitare ya pamba e kokotso na palais royal. Na condition que korate na beta ka danger. Ya on a beta danger lo ba yo benga yo beta nzozi ko to beti poni ozoluka aba peso 5000 ok beta kuna ba peso 3000 ok beta kuna ba peso $10 ozo tambola pona no fandisi Yesu te mais soko fandisi Jésus qui Nazareth o comprendre que na beta ka bien te po dans l'équipe aninga mais na trouva grâce et pas ina na nzambe te na trouva grâce ce qui veut dire Yesu Masia face à nini tata nazo invité na centre ya betide nanga Yesu Masia fanda. Yango moni bandeko bayemi nzama pambola bango umela seko na seko fanda na yo. Yesu Masia matina kati ya bwatu. Tango azomata Bible bi tokota na kati. Ba pousa na kati za ko telema. Albité. Po muto azwa solution parce que na makasi na esimbité po za solution po za sola pesinga bwatu fona sana nini? Bible lobi et il s'assit afandi na kati ya bwatu. Toke. Et de la barque, il enseignait la foule. Lorsqu'il eut cessé de parler, bien aimé, nazoko insister, nande kozola na biso, partout kozoa biso na culture, 6e mercredi. Comprendre bien aimé dans le Seigneur que Yesu Masi ana nyonso afanda. Soka fandi, c'est-à-dire a eu contrôle, il y a nyonso ya yo, et tant a eu contrôle, a opé sa orientation. N'avez-vous pas comprendre a opé sa orientation. Tant a silisi ko salela, a se retrouver na kati ya boîte ya pierre, a utiliser boîte ya pierre, ya kofanda na kati ya zotea. Et après il dit à Simon, avance en pleine eau. Joasiko boîte na yo, pusana na katikati ya mai. Omoni kote to uti. Donc en d'autres termes, Yesu Masia a koti na kati, asisi musala. Pierre, Jean boîte na yo. Kota siko na kati. Yoka réponse à Pierre. Babine avance en plein d'eau. Ya lobini na eti. Et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit, Maître, nous avons travaillé toute la nuit. Ah, voilà la précision. Nous avons travaillé toute la nuit. Vas-y, Haïti. Sans rien prendre. Sans rien prendre. Tosali butu mobimba. Tozu eloko te. Butu mobimba. Nalina limbo lelo maloba Pierre. Kolo. Na pesi obwatu pona simbami na motema. Na pesa ki opona interete. Mais parce que na sepeli na yo yango na pesa ki obwatu. Osalinga pesa ngwa motema. Na kati ya musala nanga ya pécherie. Ofandi na musala nanga. Merci ndengo fandi. Pona kati ya musala nanga yo se retrouver. À d'autres termes, ata leo na zuite. Lokola yo fandi lobi na oso. So lendo pesinga te mardi opianga. So mardi penga te mercredi opianga. So mercredi penga te jeudi opianga. So jeudi penga te vendredi opianga. So vendredi penga te samedi opianga. So samedi penga te dimanche opianga. Okotika jamais bomo inanga ele kaka boy pendant que ngana tale la kayo pendant que na zoyo na fandi sa na kati ya ba faire nanga na kati ya nyonso yanga et puis tu te retrouves na kati ya nyonso yanga. O se retrouva. O zo apete na zomi nanga. Dim nango so o frère nango so na fandi sa yo na otambula pe na obanga yo.
nasali butumo manasu nangelote toke ya iti mais sur ta parole na réalité ya pécherie butumo manasu te na moi et a passe mais nana kondima po yondolo bakali loba moko ba file si to sokoli boatu yozwi osali musala esi na komi na suka mais yozolo bananga na kota na mai na boaka file butumo bimana so eloko te mais je crois à ta parole sur ta parole kola nsama na liloba na yo ata ba file si ba sokola ki adote te molingolo banangai na sokola ngo nanu te parce que ça nanu tare te sur ta parole na parole banoko te na parole barabara te na parole famille te mais lelo okobwaka na kombo Yesu Masia Nazareth ato kotisa ke simba kite ato senga ki oswa kite ato luka ki mona kite soki saki na makasi na yo mais aujourd'hui tu vas le faire sous la recommandation divine de Jésus-Christ de Nazareth oazondi malelo okobwaka na kombo na Yesu Masia Nazareth ezana bato bema kam na oloba yo swila okana ndenge na yo o esimba kite membalwe ko simba na kombo na Yesu Masia Nazareth na lobi mbalwe ko simba na kombo Yesu Masia Nazareth à chaque fois na te à chaque fois nzamba sala makambu na ye chaque fois na loba à chaque fois nzamba zokokisa ya wana bandiko sakola likolo na omwana na ngaya kondima na lobi tala atabutu mo bimbo suite au travailler na force ça qui fatigué au coquet loko te mais ce matin na so rappeler aussi la parole de Jésus-Christ de Nazareth. Qu'est-ce que Pierre a dit? Sur ta parole, je jetterai le filet. Nali loba na yo na kobwaka filet. Soki yo lobi mbisa okoma zoba tana moi. Soki yo lobi bato ba pesa nga te ba opesa nga. Soki yo lobi bato ba kabela nga te ba okabela nga. Soki yo lobi bato ba benga nga te ba obenga nga. Soki yo lobi bato ba sepela nga te ba osepela nga. Soki yo lobi bato ba buakisa nga ba oluka nga. Soki yo lobi bato nyonso ba mona nga pamba ba mona nga na valeur. Soki yo lobi aya ata na zangela bakolata ata filet za pamba na kosokola filet te na kosokola lisute potango na ekstili te ce n'est pas encore tard na ko laver filet na ngai te parce que mon compte bon moi na na lobi te awa solo bana tongwa lelo si sa parole de yo ko bwaka filet na yo ya na solo ba filet no ko bendelo santé filet no na tongwa lelo ko bendelo musala filet no na tongwa lelo ko bendelo kimia filet no na tongwa lelo ko bendelo ko tombwa ma moto na solo ba yende salamela yo kaka ndongo telemi no sondi mandenge salamelo ma sœur na lobi filet a tongwa lelo e ko pesa yo visa e ko pesa fi chrétien na malonga e ko tombola yo e ko fongolo ba porte partout à travers le monde oyandime salama na solo be salama tadi ko la balcon na solo be salama na sondi mama kam na solo ba na sondi ma filet na yo e bendela yo succès filet na yo e bendelo ko tombwa ma filet na yo e bendelo makambo swate ba mvule bele yo ndima kaka soko ndime ko salama. Pierre n'a pas regardé que toute la nuit a travaillé sans rien prendre mais le matin si sa parole tango zobeta filozo benda obenda mabota na yo obenda kimia na yo obenda santé na yo obenda nyonso ayo moto na zolo ba lelo tango zobwaka filet na yo neswa o eza posa motema na yo na zolo ba kalita mosali na nzambe na kombo Yesu Masia Nazareth ka ndengo zo ndima ndenge ko salama na zoluka papa moko ko ndima na zoluka papa moko ko ndima wapi ba mama ya kondima wapi bato bandimela Yesu Masia bandimela ye mokonzi pe bobikisa bomo ina bango kaka ndengo ndimela ye wana ye mtazo peso ordre alobi soko eshua kolemba te soko simba kite la va passer alors moment où eko simba na solo bana 17 mercredi eko simba wapi moto akondimo asondi meko simba nana sondi maniloba na Yesu Masia akobwaka monyama oh petelo na luki botu mobimba na zuite na luki na moma malamu na zuite na moye ezalaka pasi période otoza ezalaka pasi mais sur ta parole je jetterai le filet nana kobwaka filet lelo nana kobwaka filet lelo promesse nezo zero na kati ya mai promesse nezo zero na kati ya mai na lobi promesse na yo ezo zero na kati ya mai tale loko zo sepelisa nga avant oya awa opolaki kopola peza mai yango promesse neza na kati ya mai kaka wana ebaleza mai mvula peza mai kaka ndenge opolaki wana
promesse na yo ebima na kati ya mai ya mvula oyo Yesu Masiya abetaka mvula oyo aza véritablement ya bomoi azopesa ordre na bambisi azopesa ordre na santé azopesa ordre na kimia na yo oyo azoloba yango Nzambe azopesa yo Yesu Masiya azopesa ordre azopesa ordre ya libala ye mtasala yango vie chrétienne eza ye moko Kristo yo nyonso zoluka azopesa ordre yo zozwa azopesa ordre yo zozwa na luki butu mobima na zwi te mais sur ta parole je jetterai le filet nakobwaka moniama nakobwaka moniama lelo filet na yo kosokola ngo nanu te yaya kosokola nanu te nantokomi tarte nantokomi tarte nantokomi tarte na yebisaki bandeko samedi na lobi Jairis bazo yebisa etiko tungisa maître mwana sa kufi mais maître yebisa ne crains pas crois seulement wapi mutazo ndima ne crains pas crois seulement, crois seulement. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Nana zondi ma file ne so bendele posa motema. Nana zondi ma file ne so bendele posa motema na. Nana zaka molobi na nzambe. Na za molobi na para nzambe. Yo sokondi mi maloba na nzambe ne kogisami. Na lobi lelo file na o ebendela yo matiti te. Ebendelo ba nyama ya mai te. Mais file na o ebendelo posa motema na yo. Sur ta parole, je jetterai le filet. Na liloba noko na biso na Yeshua na makasi na nga na Yeshua na nyonso nga na Yeshua et na komi na moment où eza difficile et sengena laver filet na nga mais lokwa na kutani na yo na sokola filet te parce que atata komi na moi ce n'est pas tard eza tard te pona ba pécheur eza tard pona ba voisin eza tard ba voisin ba sala ki boîte na bango te mais yo Yesu Masiya zo sala boîte na yo Yesu Masiya zo sala boîte na yo denga osala boîte na yo yaya ba voisin orobenda bango boya ko edenga na okanisela bino boya ko edenga na ko kanisela bino parce que Yesu Masiya apona boîte na nga mais apona boîte na bino te ba voisin ba monelo comme taliboma si ta parole je jetterai les filets Peto la zui monyama azokota na mai wana lisolo akesani na ngwana o masokola déjà ba filet te na sokola iti na suka te pourtant na bandeko ko sokola mosiko li ayaki tana bandeko ko sokola mtazani lo basuka ayaki tana koma ko sokola mutu ba mbisi ba yokaka ayaki ba mbisi ba yoka aye ye ayebisinga na bwaka filet na na posa ya tante parce que kolo temps esaye moko o mbisi za na ba temps ya butu kasi mettre de temps c'est lui azape na makoki ko changer eloko abutu apesinga ngo na moyo ya on a eu ça moi na makama mabota ata na période ko concevoir te yo concevoir ata na période ko concevoir te yo concevoir mutu mo ata na période batu ba boka te nzamba buki so na période o ba buka ka te est-ce que mtondi maza vie n'engazo dépendre na réalité te mais so dépendre na vérité la réalité n'est pas la vérité. La réalité, c'est ça qu'on appelle la réalité. Pas si pas problème, tout et tout. Mais la vérité, c'est Jésus-Christ. La vérité, c'est la solution. Vérité, c'est ce qui s'en va. Réalité, et pas qui s'en va. Au côté d'un problème, réalité. Ah, les camons à côté d'une réalité. Il y a comme la caca, vérité. Comment la réalité, comme bon, la vérité, c'est si moi, je ne pas boire. Bilobela bate bandaka la seke zali asa ne bo Pierre Fenza ba fileza sola zo bo sus na butu to zuite bo na moy yesa mona péché na moy wana bino batu boloba menza balobi ce n'est pas encore tard c'est déjà tard na butu to zuite to laver ba fileté ne lavez pas ça car ce n'est pas encore tard peto la zo kota mutso ko benga muninga Pablo Chatoke na compete Pierre zo kota suna mai to na biso zo landa wana ba distraction Pierre à côté, si la parole de Dieu. Bien aimé, boya nyonso. Batnos ba kolba neko simba to lobi non. Yo kendete lobi non. Yo so suka wana non. Sur la parole de Dieu, nako simba, sur la parole de Dieu. Nako koma, sur la parole de Dieu. Nako zwa, sur la parole de Dieu, nako mata. Si la parole de Dieu, si la parole de Dieu, yo mo remplaçaka, si la parole de Dieu, si la parole de Dieu, si la parole de Dieu, oyo lobi wana nzamba ko kisela oyo yango, nakona nzamba na liloba na nzambe. Peto la lobi te,
bon monseigneur na luki na zuite mais na sala so expérience oyo na la nango baleleka te be expérience na nyonso na longoli aujourd'hui c'est sur ta parole parce que na mayele na ngaza impossible ndenge to tangela pécherie na domaine na péché ata na ministère ya pêche ils ont mobulu l'élevage mobulu hein faut penza kaka to travailler na butu mais na boyi mayela bo moto batangisa biso yi mayela molimo mo centre aza molimo no Yesu Masia ya Nazareth akoti abua kifile bambisi bazui ordre bambisi bazui ordre bazui ordre liyanga file za kuna kota kuna Seigneur na moi boye to kimaka na butu bakanga biso na moi na kota na file na butu ndenge nini eza ordre suprême sala nini kota mboto ngaye yo mokonzi ngam na sala kota na fila Pierre mais na kima ki na butu ya batu nyonso bakima ba se retrouver na file na yo na solo batu nyonso yo bakima yo ya ba se retrouver na carré na yo na solo ba se retrouver na carré na yo oloba na yo pe olimbisa ngai kaka limbisa ngai ona sala ki na yeba ki yango te limbisa ngai kaka o natali film le kaki lobby na de la foi TV film Nigeria le kaki lobby ba koseli batu makambu ba longwe misala place ba koteka ba komi ba verre même mukolo Yesu Masia pesa ki ordre délivrance et salami ba tamboka ba yanga naki ba eko senga pardon na loiba se retrouver na kana yo ba eko senga o pardon oleli mingi siko so sepela okolela susu ya pasi te mais okolela ya esengo otali batu bachola yo nabino bokomo senga pardon nabino bana tata mwasi obone ko critiquer biso nabino ba voisin oboloba ki famille pauvre lelo boye ko futela pana biso Yesu Masia koti bango na file na yo Yesu Masia koti bango na file na yo parce que ba suis ordre suprême ya Jésus-Christ de Nazareth il a dit avancer. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons. Non, ne salamela ebongote. Ensuite une grande quantité. Na lobi batonyon so na batonga kona musika. Na ba obaseka kona no yoka bangote. Ba se retrouver na filet na yo. Ensuite bambisi ndenge na no azwate. Na lobi yaya. Nzamba pesa yo oyo ndenge na no zwate. Nzamba bukisa yo ona no bukate. Nzamba simbisa yo ona no simbate. Wapi mutazondima. Yaya ndima yango eko kisama na vina yo. Ndima yango eko kisama bien aimé. Parce que Jésus-Christ est Seigneur. Na lobi o azondima liloba nzambe. Liloba de la foi te. Liloba la tayona na nzoto lilobela tayona tongwa lelo lilobela tayo azu une grande quantité na somona nde batu mususu na oyewana boya oluka musala pana yo okobenga bango baya ko ede yo okobenga bango polipamboli eza tellement azopambola lokola kanela yo azopambola lokola kanela yo ndima na yo kaka bien aimé le reste ça te concerne pas. Crois seulement, ne crains point, crois seulement. Yo ndima kaka. Ndima kaka. Ba voisin ba koma bana misala. Ba collègue de service ba yo sala pana yo. Bo sala musala moko. Yo mati o engagé bango pana yo. Mais bo neko sala bango musala moko. Mais tellement yo mati ozwi bango okoti bango na compagnie na yo obandi ko pesa bango salaire koleka obino mbale bo bandaki ko kozwa. Ngana yo tozalaki ndenge moto osala esika moko me nzambe ona ndimeli akomisinga mwa awa nazwi yo na musala okomi kosala pai na ngai nakomo pambolo koleka ndenge babande kopambolela biso kuna yango wana makambo esala ma papier yango wana bible ekosa te soki bible ezali mpona Pierre il faut tokata ba page to c'est là-bas comme avait pour Matthieu moko ya kiasika ba comme pour Edgar de la foi ba comme pas cap pour ba comme pour Pablo Blanchard mais loko la Bible ya Pierre o makambo sala mela Pierre mutu asala ngo Pierre akenda mais mutu asala ngo asa na bo donc ce qu'il a fait à Pierre il est capable de faire la cap asa capable de faire la nga asa capable de faire la yo asa capable de faire ntambo asala ana apesa moi c'est combat ban ntambo asala ana apesa moi c'est combat ban wa zondi mesala ntambo atombola na te nzamba bien akosa te apamboli olala erolingi lamuka pe erolingi ba condition ya ba boye za te lipamboli ya kimia ozo vivre ngo na kimia
ozotambola nango na kimia ye ozozongiseka masan joli mpona nyonso aosalela ozokumisaka ye mais vi ozosala nini ozomata na teyaka lokola nganga nzambe ondimi ngo omoni nkembo ya yesu masiya ya nazareth ondimi liloba ezoma na monoko na nga ondimi kaka liloba oyo ovivre gloire ya nzambe batémoignage oyo kaka nano oyoki eloko te nano oyoki te bandeko batémoigne nzambe basalela bango so ya minene koleka oyo babombaka te bapanzaka sango. Combien de témoignages dans WhatsApp? Non, comme on dit dans le bino bayedi. Combien l'étranger va témoigner? Combien? Moutasala 15 ans joa musala te, ezam futimate. Namboka pa ya 15 ans ya dit. Mais na 17 mercredi, moutoto musala. Atindi message pas grand sœur atindi linga. Azu musala zo ganga depuis 15 ans. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Amen. Moi na muke to sambeli famille mo mabake poto. Bazaki na ngola. Tuna bandeko bazaka basoki babengo bani. Bazana kata de la voix TV na WhatsApp. Na tinda moi na muke. Alobi na portugais, alobi na lingala passer de la foi. Na landaka matea na yo na sambela kandengo sambelaka. Matea ndo zaka kitoko moi na muke. Yo kama papa bokosi bazana. Et maintenant, si toi tu ne crois pas, les enfants vont croire à Jésus-Christ de Nazareth. Les enfants vont croire. So le banote ayozo ndima ote mwana muke. Autia ngola akei poto fa mo bimba abando tato la nzamba de la fo. Na te yo ndengeni. Ngana oloba. C'est moi c'est ça le problème te. C'est moi c'est cause à la bien, mais ma belle zo koila. Musu ze koila kwa libanga et comme étouffé. Et kauki oyo ko ina bepine comme étouffé mais oyo ko ina mabela malamu yango esali samba salo grâce ozala mabela malamu oliloba oyo ezokwe ondimi yango na komba Yesu Masiya ya Nazareth et produire. Il dit tant a joué une grande quantité et leur filet se rompait. Ah oyo bi babilo mususu et comme l'on a vu hein. Les gens sont moins forts, mais ils forts pour tellement jouer belé. Pour filer salini et pas souki. Et pas souki pourquoi? Quand tu es en bise qui trop. Nous avons un pambolo le quoi candela. Le canard bisayo. Bazo sekayo oya kamunenete. Bamona penda kage lambano la takaona yela kamunenete. Mokomso la tango sali mufuyo ka kra. Et lambe salini. Et sali mabe. Pour salini ni. Babylone mususu ko sala le ko so baby sa mezo baby sa te. Yango makonda wana mais bilambe comme sani et comment pasuka terre a changé au niveau ando zo na combien de mètres comme so combien de centimètres comme zo na centimètres ya diva na poto so leki munene makasi balobi oza bilealia mais biso en Afrique so kondi oliaka bien so en Afrique foto sani to yaka ka munene hein akoyi ko benda filet pasuki wana eza la bénédiction en abondance. Oh, comme on bosse en abilamba. Au fond, on lui valise. Robert la kaka. Ah. Oh, talibo et frère. On dit, oh, veste où on a bossé en ango, hein. Mais tu as dit que tu as veste moko ya chemise moko. Ah, ndeko na Moïse matuta. Moto a sapato moko lelo komi kotala. Na kolata nini. Moto lamba moko nzamba pambolo lokola kanelio obanda ko luka ya ko luka bando kota ki na chambre osoko ya ko bima te parce que somone lamba ko lata te nzamba pambolo même bozwine peso vertige obanda otala yo moko ah oye ye lisusu o kuno na saleli yango te filet pasuki parce que la bénédiction en abondance yoka siko ba camarade ba bongo na bana misala toke ya idi. Verset 7, ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils firent signe. Signe. Signe n'a pas supplié à deux choses différentes. Il y a des choses qui sont service pour nous, mais quand ça le signe c'est une autorité. Son assinaka, ya, na kenangat, pour na ibi osani, pour na supérieur. Mais ceux qui n'ont pas inférieur à toi niveau moko, cap précisé. Moi cause alors accompagner tout le monde non c'est pardon bien si vous moi cause. Notre changolo pour nous qui a aider nga pardon bien. Tout le monde est avec lui et ça l'a bien. Ce qu'on dit de ça. Mais quand y a quand bah moi c'est
yaka na to comment c'est que ça na asali kasi siko ba camarade bazo penser sika moko na butu wana bazwe loko te tant yesu asali ka shwa na boîte ya Pierre siko tangu Pierre bendi bato bando mona kaluka mutu esala te bazuka asini oya on a fait appel bando mona Pierre na musika au benda tanga bluaki was aventurier tanga oya prière was aventurier tanga so poloba mvula bino penza ko sambela ngoya même ko la benda mbisi bazwaka asini yaka nasi na musika bando ko tala bazo tala ndeko zo pamola akubenga ta biso te yo so mona mutu no abengete message sur position hein komona ngote de bose bele yaka talaka bwana pose longa nana na lobi te boya na lobi ni boya na bino nyonso bo weli la po yo omona yake de bonga na tigala bino so bosani mais na lobi te boya na lobi yaka ce qui veut dire mutu so tellement bino nyonso bosana tante bozo bambisi bele Pierre zui ndino abenga biso biso tozonga ka Pierre lelo tant Pierre abiga sini kaka pamba yesi asali bango sini vas-y papa. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque. Na ba compagnon na ba o bazaki na boîte mo mosusu ba na boîte na ba kao mpiaka mais na boîte à Pierre abondance toke papa de venir les aider. Baya ko sumba toke papa. Ils vinrent et ils remplirent les deux barques. Baye pe ba tondisi ba boîte mi bibale chiffre déjà chiffre de confusion paix à confirmation. Pierre a confirmé que ce qui offend ici Jésus Messie à Nazareth. Au Dieu ma casse n'a eu échoué. Ce qui offend ici Christ. Au ma confusion. Paix au reçoit corps confirmation. Baton d'ici baboua tomi balé plein na bambis. Au point qu'elles enfonçaient. Et comme il y a un niveau bois to lingo bandosan kodinda. Na sugi si apo na ebiso. Nzambe nanga apambolo lo kwa kaneli. Tu es un témoignage vivant. Je le déclare. Si tu n'en es pas, je dis que tu sois un témoignage vivant. Nanzela batumsoute mais en Jésus-Christ de Nazareth. Est-ce qu'on comprend? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut croire que c'est possible comme un témoignage? Maman, c'est possible. Française a un grand témoignage. C'est possible. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si tu veux vivre la gloire de Dieu pour que tu sois un témoignage, crois. Pierre alingaza la humilié na baninga mais nzamba lobite ofandisa kinga na boîte na musala na yo okozala humilié te bato bamona ki opamba ba yo sala pa na yo ba yo sala pa na yo ya telema siko zoami s'il vous plaît oh kosokola na filete kosokola te parce que est encore tard te ndima que okozongisa lisusu simbi oko bandele simbi et pas refuser yoko bandele simbi c'est possible tombola mungongo bien aimé parce que c'est pas encore tard ne lavez pas le filet Jésus-Christ de Nazareth est là paix et merci na kombo na Yesu Messie à Nazareth tout semblé. Gongangoya ngoyo Gongangoya ngoyo Jésus Gongangoya ngoyo Pierre a komaki na suka Gongangoya ngoyo Yoka Yoka bien aimé Gasef bazomi mabiso na loyembo nzamba kosa raté. Na ina rappelo que soka kosa ki Pierre était boaka filé na mai. Soki Pierre a boaka kité. To a boaka ki mbise zoma kité. Alinga bima kosi Pierre.
siko bongo akosa Pierre te akosa ka yo eloko ezoboma yo ndimaka na yo kaka te ofandisami mingi na ba problème oza nango oli ofandisama na solution oyo eza Christ ofandisi ba croyance na musala na yo ofandisi ba leçon di na vie na yo balobaka na nga boye basalaka nga boye yango yo simbaka babokilo balobaki na nga boye na église moto wana kuna aloba na nga boye tikela bango tamba loba mais ozana posa mingo yoka nzambe liloba nzambe de yango yoko kanga okolata mais maloba ya batu te maloba batu te eloko yo salo passe oza entouré na maloba batu Pierre azo péché na lac ya Gennesaret mais azue loroté na kata lac azwa eloroté et c'est là qui mukolo lac akwakoya ya nzamba kosa ate akosa te nana ba sujet belete papa c'est la pardon merci papa nazana ba sujet belete mukola leona likaka osala deux choses olele pa ina nzamba oloba soki na Yeshua po natalaki kombo na nga natalaki ba titre natalaki mayele natalaki nyonso oyanga yango na Yeshua na travailler na mayele nyonso na koma ba français ya bien na ba demande d'emploi mais ba ndimanga te na sala nyonso na ndenge ya kombo na nga na sala nyonso na ndenge na nga esimba te yango kolesu masia na invité yo ofanda na mayele na nga fanda na koteka na nga fanda na musala na ngai fanda na nyonso ya nga fandisa ye akoloba no bwaka file epai yo eshuaki soko tche na première position okobandela okoeshue te ozolela epai na Yesu Masia Nazareth ozosenge bolimbisi mpo ozosenga ye afanda kati na yo na nyonso yo epi ozoyebisa ye nazo continuer cette fois-ci zala liboso na kombo na Yesu Masia Nazareth osambela nzamba kosama te lela bien aimé nzamba kosama na moto te yawe nzamba kosaka te yawe azali moto te yawe nzamba kosaka te yawe mwana na moto te yawe Alléluia nzamba kosaka te yawe yo nde motomboli ya eklesia otalaki mingi ka munganga na maladie héréditaire ya famille otalaki munganga fandisa munganga obosanaka te bilaka yo pesa na bana na yo otalaki patron oyebani na ye te tala promese na yo engataka te yo nalika ya basatu nzamba kondima na nabetelaka tolo celui qui a fait la promesse fidèle reste à ton poste comme Habakkuk. Tambola na kobanga nzambe ndeko debilaka nzambe kolata nzoto na vi na yo okosopa masanjoli po bolamu eleki ebele nzamba kosaka te yawe nzamba kosaka te yawe mwana na moto te yawe nzamba kosaka te yawe il n'est pas un homme pour mentir ni le fils de l'homme pour se repentir soki akosaka pramete mobange boni akosanga elenge baye basanga mapota ye baswa mapasa lelo lokumu ezonga na nkolo yo nde moyokelo sango bayokisaka
la foi. Pierre n'a pas hésité, il a dit seulement, j'ai travaillé toute la nuit sans rien prendre. Merci de ta parole, je jetterai le filet. Lorsqu'il a jeté, Bible lobby, filet katana qui rompu. Fais ça et merci, dis-moi que mon collègue lobby il voulait pas battre, au sali sacrifice pas battre. Tombolaye na oignon son dimanche, alléluia, salam le kwatsa na kondimana yo, na komba Yesu Masia Nazareth to samu. Osalaka bikamwa Yesu Kristo, osalaka bikamwa natango na yo oyokaka losambo, le Dieu de ma foi, oyokaka losambo, losambo akosima nakoyo na Yesu Masia Nazareth oaza mokonzi pe mobikisi na biso nde tosambe na kondima tolobi amen. Merci au